bandeko te balandi partout aux allées dans le monde au batalaka dani bokombe tsunami journaliste sans qui si sans fétiche. J'espère que vous allez bien na bandeko na bino partout vous allez lelo na lingina solo na bino bandeko balandi par rapport ya jalousie à ma pasteur en fait jalousie à ma pasteur jalousie à ma prophète jalousie ou à misala ya bato misala ya nzambe oyo komi makasi. Bande ko balandi oyebi ke nga naza na nga mwana papa walesa tout le monde ayebi so na sala bimisio na nga na sala bimisio na nga na bonzambe nyonso et puis soki likambo etali papa na nga spirituel qui est l'évangéliste kabudika walesa donc na otika te na kolobela yango bande ko nazo comprendre te na vie oyo totambolaka même na mokili totika na bapasse na ndenge ya normal. Moutou na moutou aza na chance na ye. Moutou na moutou abotama ni toile na ye. Moutou na moutou er abot ba botami, ba lobe la ye, ba lake la ye, na nenye na ye. Alors na vi toko yuko kukanate. To mou na rapi ba docteur. Docteur waza généraliste, opa waza généraliste, comme mon grand frère, que j'aime beaucoup, docteur David, Bokombe. Donc, bangonyo so bazan denge mote. O mouna ki azan generaliste, ye pa la generaliste, me bande mote. O bon mouna, to kenda ate, nga na mouna mouna wako kende pa doktero. Parce que doktero, apè sa baki si biente, doktero a sala aboye biente. Me o prefere o kende pa doktero mousous. Parce que zo sa la diferans. Me bangonyo so baza ba generaliste, bazali ba anesthésiste, bangonyo so bazan denge mouro, me tozara toujou ne loko mouro pete tro lande la mouto. Parce que azaboui. Parce que azaboui. E zande ti basali yan zambi. Lelo jalousie ya papa wale sana bande koumousous ya pasteur nazo comprendre te so ki ezali nini en fait. Ezali nini. Moutou nyo sa botama na grâce mokote, moutou mousou sa botama te na eloko ya nzambe. Batou mousous ba pasteur mousous ba ya ba koma ko se force. Ba koma na bango ba pasteur, me ezo simba te me bazo continue ka koma ba pasteur, yango tozo mouna ba mingi ba koma ko simba ba kisi, ba mingi ba koma ko sana makambo ebele. Me moutou mousous a botama na katsa bo nzambe. A botama nzamba ponaye deja era botama ki. Ou nzamba ponaye deja na katsa di bouma mama na ye. Me jalousie ka na katsa mokili papa, bandeko, ba pasteur, bandeko ya nzambe. Fok manga, nilou na inalo ba nan li kampo yo. Batu bakoma kaka kuatake na moma oyo batu bakoma kaka kuatake kabundi walesa. Walesa saliboe, walesa bimakina nani, walesa zakana nguma, walesa saliboe, lewesa saliboe ni ntusa. To mwona rapi ba prefte. Aza pastero azali fidel na kata mwasi na ye. Aza pastero azala raba mbilinga mbilinga te. Bola ki sabiso ba pref ba foto ba nini bola ki sabiso. Boko mo zo ba archive moro bo ya kala boko mi bo bimisi mo tche loko boye. Poka batu bo bon kritik. Ya mwana ba lobi, mouto ba zo kritike ye. Mouto ba zo linga ba salir ye. Mouto ba zo linga ba lobane ba meniporte kwa. Ezali mouto nzam ba telemi na kati na ye. Paske se obo mwana re loko nzam be na kati ya wale sa te. Bo linga ki jame kousko sala ye nenge li sanga la bino ya banganga. Nenge bo zo sala wana. Bo salir ye. Eko leka en mwa te kara li kamba wale. Wale sa ifo ibima. E koleka de mwate li kamba kabundi wale sa ifo ibima. Paske azali mwana ya nzambi waya solo. Nzamba za kusana katina e. Yangwana ezo sala petete. Ezo deranje ba pasteur mousousou. Ezo deranje batu mousousou. Me, tanke to yebi azana kati ya mwanzambi. Tanke nzamba solo lorana ye. Azali mwana waya nzambi. Ya solo, ya pamba pamba te ya lukutate. Buku kukaete paske. Saint-Esprit ezaya katina ye. Boko kwe sa ete. Maka mnyo so ezo bima. O ezo ya. Ezo kende na ngo kaka. Bo sali li kambuwe. O mwona ka efase. Bo sali mwe efase. Boko tika la kukanga ye. Na ni kambuko te ya mabe. So ki ya nini te. Azali mwosali li ya nzambe. O ya solo. O azo sala ba mirakle. Grasi ya nzambe. Ya ki sitende bozolo ba ana. Azo sala na grasi ya nzambe na puissance ya nzambe. Ya nzambe ya wale so azako sala. Azako biki sabato ba zana bopito. Azako biki sabato a kanser. Azako biki sabato a sida. Azako pesa ba mabala. Azako sala marambe bele. Oye zali vre. Oza na mba sumune ni boba. Pastia monsu nan na mona na ngate. Vraiment. Nanu na mona te pasteur mo ba ki obiki sa mouta mba so azo simba pe moutou. Mouta komi bo azo simba ene papa wale sa mi kiti sara. Moutou mo ko bien o azali humble.
asola na batu nyo swa mikiti saka asala kamusa na ye nakata mounzambe nzamba zana kati na ye ata boke na gauche molobi na droite nzamba zana kati na ye papa pastero na ina lobe la azaki na bali zami de wale sa papa zonga mutuko yo zala ki na kati obama ko respecte papa wale sa siko okimi obabengani en fait. Parce que papa wale sazali moto ya bunzambe ya solo soko zo stambola na milinga bilinga na kati eglise na biso na kati ya lisanga ya bato ya nzambe akobengana yo akoloba makamono zo sala koya kosala yango awati donc akolongola opena na kati eglise abengani yo papa pasteur yo babengana yo babengana yo parce que ngo kotisa ikobo na kati eglise ozo sala ba deliverance komo simba basi banzoto ozo simba ba point faible basi na kati ba deliverance komo sala ba n'importe quoi ba ser ba komi ko se plaindre bazo yebisa na kati eglise makamba mabe ko kosala ma okunkulinga basi na eglise okon ko stroke batu otekara ba voiture osala makambo ebele bele tout ça ozo salir image ya kabundi walesa tango ba témoignage komi ebele papa alobi o kite église ba bengano na kati église parce que ngoye la bato kobo na kati église o ngoye ba bato o mukaya na yo o awolo bana mwasi ke mukaya na onser mukaya na yo o pese pa nanga mukaya mwasa vandi na kati mukaya ba pese pa na onde ngini o ko tia désordre l'église ba bengano le sko komi ko baluka o zui moi extrême moko ya kala o papa wale sa kendaka na ba pasteur pe bele ba kendaka place ba ki ko sambela na ngomba ba kutani na chef kutimie moko pe za mosali ya nzambe sa un grand pasteur papa wale sa neta za ranu humble afukami na mama na biso mwasi na ye afukami ale ba sa ba priele bango ale bino bokomati bozwa bo interpréter a ki panganga kisi bazo simba ye bazo sambela ye bazo pese ba pouvoir pouvoir en in akendaki akuta ine exacte ki akendaki ko luka ye era akendaki ko sambela a ki ko sambela kuna akuta ina ye ba pasteur musupi bazalaki a ces milliers fukami na boto sindenga zara nango nega zara ne humble mais toujours na charisme ko biso twa bato charisme alors afuka mina mama Angel moi si les mama Angel bafuka mi basambe la bakoti batseka maboko nde za pasteur munene bazo si batse bango maboko bino bozuango akiko panga nganga papa pasteur o babengani yo ali yo zuango suko yoke okon ko panza akindaki panganga ozuka estre wana akie panganga baki opesi ba pouvoir papa yo ngo sa l'église non soit disant au Bervilliers o kimi allemand parce que na allemand ba balobi lobi balobi pe basi balobi ba touche na ko simba simba basi pasteur o kimi allemand ni ko ko bimba bimba na basi abatu ba basa mabala basa mabala okonko na basa mabala okonko kabula ba mabala ba bengani yo alors yo kamati olongwe na animal poko fungo l'église na animal te otiki allemand yo wana ka okamati oye na Paris oye na Paris o fungo na église na Aubervilliers parce que na allemand ba lingi yo te yo moni a Paris bazo bana do na Paris ndo ngoyo tout ça ba touche no simba simba basi papa pasteur bande ko balandi boke ba ba faux pasteur pasteur oso azaki pasteur a solo bal olingaki ndio ozawana olingaki banga mabengana yote babengana na église papa wale sa bengana parce que osimbaka basi na nzoto parce que oyaki ne kobo na kati église alors net yo ke na no babengana yo oningo sali papa wale sa okukuka ete parce que déjà ozana pouvoir mogote ya makasi na kati na yo oza pasteur te ozali numba oza ngumba pasteur olingana no basi olingi oboyebi ke neti basi bazanga bango faible na kote ba eglise yo olingi no basi olinga no basi osimba na bango okabuli mabala bato na polisi na allemagne kuna ale yo wana oye na paris oningo fungola eglise bandeko balandi bofungola miso na kopesa komba pasteur wana parce que toza na papa na biso mosusu akotémoigne bokoyoka bino moko komba pasteur wana parce que tolembi makambo wana tolembi makambo papa babengana na eglise songo sa mouvement na yo omoniki oza capable saint esprit eza na kati na yo na kindumba na yo osalaka sa l'église na ndenge na yo pourquoi ka ifo kosalir oningo kaobimaka na nsima ya kabundi walesa pourquoi ozobimaka na nsima na ye mpo na nini olingi ka bafula yo donc pasteur afula yo ozokobima yo moko te olingi ka pasteur walesa afula yo apesa mwa pouvoir ere osala bo esali yo mwa bese bato batali yo ke wi azalaki epa papa walesa nini donc olingi ka papa walesa afula yo soki mpenza oza mutu omona ke saint esprit eza na kati na yo bonzambe eza na kati no papa pasteur
Mais quand tu as eu ça l'église na yo, OK na nenge na yo, longo que na nenge na yo, au ça l'église na yo, au ça les makambuna, on a qui nous manana yo ça là, nzambe moko au foot yo après. Pourquoi il faut tant encore kabundi walesa? Pourquoi il faut ça la baise na yo na kabundi walesa? Au salir réputation ya mo sali ya nzambe, o aza ko ça ba miracle na vie abatu, aza ko bikisa batu na lo lenge ya solo na bon nzambe yo so o ça la makambo o ça la ba bêtise o ça ba makambo no na sima kombo na ye. Biso pe tro tika yo te. Clé boire au jeune et tika yo te. Nous avons papa Walesa. Si on est à gauche, on est à gauche. Si on est à droite, on est à droite. Si on est à Walesa tranquille. Si on a un mouvement d'église, si on est à l'église 100, à ta 1000, nous avons un peu de temps pour juger nous dans le ciment. A ko jije ki ndumba la bino na sima. Botika walesa, so ka zali na misala ni ya mabende bozo loba. Botika ye, na misala ni ka ya mabeso wazana yango. Ndenge bino bozo loba. Me biso to yebike azali kwa nzambi. Po azo sala makamu sebele. Alors bino bo sala kama kamna bino bozo sala. Bo funata iglise ne molingi. Botika kabundi walesa tranquille. Atanga kakombo na bino te. A kritika aba pasteur te. A reponda ka bino te. Botika ye asala musala ya bunzambe na ye soki azali mabe nzambe ko jije ye likambuni ne sila rate bo banda kaka o afuta ki nani nini ya ko asala nini afuta ki nani mbongo po asaila ye emission afuta ki kutu mwa sona be azaki ne maladie te afuta ki mbongo po atambula asali bo po atambula asala nini bo bino pe bo futa batu bo luka mbongo na bino bo futa kaka batu alo bo futa songo no paka ko sa batambu bo futa so banani batambu. Mais ezala rate bosa na mouvement na bino sa makam na bino botika mosay la nzambe botiko distraire biso botiko distraire ba bato bazana kati ya église na biso bato bazolinga ba mona walesa bato bazolinga makamu ya walesa ya nzambe ya kabundi walesa botika e tranquille bosa ba mouvement na bino hein so bomoni bwana pouvoir bongo sekwi sa bato bolingo bo biki sa bato bosala na ndenge na bino botika pe kabundi walesa asala mosala na ye o nzambe atie na kati na ye asala yango na ndenge na ye botika babezi na bino po tolembi na biso yango ata na kishasa boki oluka moto kabundi walesa aza eumela wapete boomolaka nzambe aza na kati na bino nzambe azali kaka r kaza na kati na ye r bosalaka 2 jours 3 jours esili nango bato babosani na bango yango esili paske nzambe azosala. Azo like sa ke, wana azamu wananga, se mon fils. Ona tie motema, wazo sala na kati nanga. Don, marababezi le mnye simba na mote. Don, botika kabundi wale sa asala musala na ye. Pasteur yo lingi basi, luka iglizi na ukota basi na ye, lingata basi 10 ata 20 etali na mbisote. Tika kabundi wale sa asala musala na ye, on zamba pesi tranquille, tout fasoa ki parabinote. Biso peut-être ndé toujours là mais dans la mission exacte que mtatindinga exacte na tali olobi ngape na lobi olobi ngape na lobi to kende ka bon po ye kuta ki pané marabote ay kuta dans oyé bisi na bengi papa ayébité kuta maramba ngote ayébité ayébi na été mais tant que biso tozaya toujours surveiller ba internet toujours surveiller ba émission toujours surveiller makambo nyonso bozo loba mais eza sans effet biso toujours charisme. Papa wale sa zo kende toujours li boso. Bo kan sa te sou mo lobi bongo, batumi bale ba o kende. Non. O batumi sa te ba kende ba longo ne. Bazo ya kaka tous les jours. Bazo ya nga o nazali ya wamona kabundi wale sa. Ba ben nga nga tous les jours. Toza na bezo papa. Toza na bezo papa wale sa. Toza na bezo papa wale sa. Dodi wale sa ye bien wo. Papa Franck a ebi, batou ba benga ka. Papa Diego a ebi, batou ba benga. Le grand pote César ba benga ke tout le temps. Pona nini batou ba ya e pa ya kabundi wale sa. Parce que ba ebi ke azana eloko ya nzambe na kati na ye. Alors, to boi ba distraction. Bo tika mosali ya nzambe asa mousana na ye. Papa pasteur ya ndumba ba benga nou na kati eglise. Po ozali na mounzambe te, po ozali moto e kobo. Alors, sa l'eglise na ona batou e kobo. Tika ko sala baisse na kombo ya musali ya nzambe okozwa punition plus tard okozwa punition po église ozo sape ko marcher te tant que yozo finga moto ya nzambe musali ya nzambe ozaki na kati église na ye babengani yo po na kindumba bande ko balandi lelo to suki wana bo mona mission na zo kende king bo mona mission ko na ko sala na papa na nga kabundi wale sa na kin na ba o musu na ko sala na ba to église ba témoigner Jésus belé oyo to la ki sape ka ba to ba comprendre que nzambe ya kabundi wale sa nzambe na ye wana asalaka akosala
libela akosala toujours parce que tout ça na kimia de momoni nga bona vai nanga naza na kimia banana e manzambe ka bundi walesa ata otelinga poison kuzwa nga ite ato salinga ni kuzwa nga te parce que nzambe walesa zali nzambe walesa ena obenga papa nanga papa alo ba mingi te papa na biso asambela ka teneti yaka na mai zwa l'huile sala boete ye kama lubo mona osambela ka neti je kaka mwana ubiki mwana ubiki pe libele za bajeti toboyo osala boye tia lui na wendre yo bwana izali jama kabakala to komi na ibima baba église koma makambu ya maloba parole au commencement c'était la parole et la parole elle était avec Dieu et la parole elle était Dieu au commencement était la parole donc maloba ka ndim to ubiki sa yo toboye makamba bele bele tia boye zwa kantini sana makambu boye o bobo sana beglise o lala boye batia o mabafuto ba wendre yo tolingi makambu wana te po koma otouche touche bana tolingi makambu wana te tokomi na tangu ya parole. Merci beaucoup les amis, merci à tout le monde. C'était Dani Bokombe Tunami. So bomoni ayem tuna mati bo pona linga ba toucher papa na biso te mosa ile nzamba zo sa ile nzambe be batu bazo attaquer kaka. Mutazo ki na bangomba ko lana ko lela pona biso. Be batu bazo attaquer kaka. Donc et ça la nga pas zimingi. Merci na bino nyoso, merci na bandimi ya wale sa les amis de wale sa partout dans le monde, partout place vos alli. La petite vidéo, merci. Tous à toujours dans mon Nzambe. Tous les Nzambe, parce que Nzambe n'est ma cambo. Merci à tout le monde. Restez toujours branchés na www.clébois-original. Babi Clébois-original n'est ma cambo. Bisous, baba, papa, wali, c'est toujours charisme. Charisme, les amis. Donc voilà, c'est un peu ça. Ciao, ciao.